Martin Fayulu apameli president Felix Tshisekedi na boyokani na ye ya nkuku na Rwanda mpe na Uganda mpo alobi boyokani boye bomemi mbano mabe. Asengi bokati boyokani mpe bobenganami ya ntoma ya Rwanda na Kinshasa. FCC liboke lizali nsima na mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila lipameli bolongolami ya bakeli mibeko batano na Assemblee nationale. Mokambi ya chama na ntango ya nkokoso ya liboke liye Raymond Tshibanda alaki ete FCC ekosalela bibundeli binso ya mobeko mpo na bozongi na bango. Polisi ya Namibie ewangani ete esungaki mokonzi ya Afrique du Sud Cyril Ramaphosa kobomba boyibami ya pene na milio minei ya badolare na ndako na ye na Namibie. Nzokande mokambi ya kala ya misala mya bokengi ya Afrique du Sud nde afundi Cyril Ramaphosa mpo na yango. Washington esengi na Moscou kotala bayi Amerika Russie ekangi na Ukraine mpo bakendaki kosala bitumba na mokano na bango moko bo bakangami ya bitumba mpe kotala bango na bomoto nyonso.